Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Mbote balandi na biso ya Congo Check Check bisika nyonso bozwami, napesi bino mbote. Napesi mbote na papa Mutombo Sibu, boso ya biso asololaka bien, oyo asaliki ngai namonana na bandako na bino. En tout cas napesi ye mbote, Nzambe abatela ye. Napesi mbote na mwana na ngai David Kalombo Janvier Mutambai na Canada, précisément na Ottawa. Nzambe amona ye, azala na ye elongo, aza grand frère ya bana na ngai, Nzambe akanisa ye. Mama Ebengo Lionel Seke, mwana mama na ngai na Allemagne, précisément na Bonn, Nzambe apambola ye na bawo nyonso. Mama Chantal, napesi yo mbote. Mama Jeannette na Londres, napesi yo mbote. Bawo nyonso balandaka ngai, oyo basepelaka na ngai, Nzambe apambola bango. Lelo tozokutana na lisolo eza koloba ke jeune fille kitoko, mais asaleli kitoko na ye te mpona kozanga conseil ya malamu. Lisolo na ngai lelo nayebi ke ezali na ntina na beteli yango. Nazobeta lisolo oyo na mwana mwasi moko ayebani bien, mwasi kitoko, azalaki na oyo nyonso bato balobaka ke mwasi aza kitoko, mais azalaki na maîtrise te. Abotami na mama moko azanga conseil, azanga kobatela kitoko ya mwana po ebota mbuma. Jeune fille wana akolaki na mama na ye, mama aboti mwana na ye ndenge ba fille basentaka bango, aboti mwana. Ntango aboti jeune fille wana, jeune fille pe akoli, abimi mwasi kitoko makasi. Na kitoko na ye wana, na bato kolula, jeune fille abandi mobulu na bomwana. Na mobulu wana akomi na boulevard tiele boyi na mboma, seke mutu mpenza eza te, moyen kopesa conseil eza te. Akola na mama na bakoko na biloko wana, mwana azalaki kaka na makambo wana, abandi kindumba ya makasi. Na kindumba na ye wana azalaki mwasi kitoko makasi. Tanto tozoloba mwasi kitoko, azalaki mwasi kitoko. Aye kokutana na mutu moko monene mpenza ya politique ya awa, mutu monene vraiment. Asepelaki na mwana wana, abandi kobima na ye na lolenga ya kodétruire étoile na ye. Ntango abandi kobima na ye, azweli ndako na GB, ndako kitoko kaka nde bafia balingaka, asombele biloko nyonso na kati ya ndako, bavandi. Mais ata mokolo moko te ayaka na ndako wana. Mwana asali 6 mois amonanaka te, mais ye azalaki kaka na mibali na ye mosusu. Mosala na ye kobima, azalaki kobima na ye, azalaki na bato na ye 5 6, mais moko nde azwelaki ndako wana, azalaki homme politique ya monene. Mais amonaki kolanda mwasi na bato ndenge bazalaka kokanisela ye, mwasi aza kokende kaka na bureau, batikali, mais na ndako akomaki te. Fille sikoyo azalaki na jeune garçon moko pembeni na mobali moko ya poto oyo basololaka na ye na réseaux sociaux, alingi abala ye. Sikoyo aza kotindela ye bambongo, azalaki na poto, azotindela ye bambongo, bazosolola mpe akobala ye ya solo. Sikoyo oyo mpe ya libanda mpe jeune garçon mpe alobi ye mpe akobala ye. Na oyo mpe homme politique wana ye azwelaki ye ndako. Tala bomoi oyo ye azalaki kotambola, ezalaki bomoi moko ya mabe, mais azalaki kitoko. Conseil ya mama ezalaki te, akola na koko. Mama mpe azalaki moto ya modèle wana, seke bazalaki bato moko kaka na ndenge tolobaki, mitu mpenza ezalaki malamu te. Ntango ekomaki bongo, aye komona ke esimbi te, azwi mbongo na ye 40, alongwe, azongi mpe epa ba parents. Abandi kotambola na mobali na ye ya jeune garçon ya quartier na oyo ya poto oyo baza kosolola. Oyo mpe homme politique wana aza kosunga ye kaka, mais baza kokutana bato nyonso wana azalaki na bango kaka na contact comme mibali na ye na bomoi na ye, aza kokoba ndenge wana ti mokolo mosusu oyo ya poto ayaka te. Oyo ya poto aye koya, ntango ya poto aye, alobi ngai nakobala, mais nakokanga lopango ndenge balobaka prédot. Ntango nakosilisa, tokei nanu naye na mikanda nyonso, ifo namema yo na poto. Prédot oyo nakangi lopango mpo oza mwasi na ngai, bapesi nga facture. Ntango tokende poto, nakobongisa naya kohonorer facture na ngai. Baparent, ndenge toyokaka makambo ya poto, tondima, bandimaki, basepelaki, basali mwa fete wana na oyo ya poto. Mais ntango azalaki kosala makambo na ye wana, azalaki na zemi. Seke ye mpe ayebi mpe zemi yango ya nani te. Yo ozovivre na bato soki 5 6, okoyeba zemi eza ya nani? Sikoyo ye aye komonaka zemi eza garçon oyo petit a quartier oyo bazalaki kotambola na ye. Sikoyo andimi, mobali abimisi bapasseport nyonso, alobi tozovoyage. Mais mobali, nzela ayelaki ezalaki direct te. Akememi ye Lubumbashi, Lubumbashi mpo bakende Afrique du Sud, Afrique du Sud bakɔta na poto. Ntango bakei Lubumbashi, Lubumbashi, Afrique du Sud, bakomi kuna, ecompliquer bango ndenge nzela ya ndambu ndambu. Mobali amoni na badate na ye ekokaki, atiki ye na Afrique du Sud, alobi te, ngai nakei, ntango nakei nabongisa mpo ngai naya kozwa yo na Afrique du Sud. Mokolo basalaki fete wana, kaka ndenge asongisongi, nayebisaka bino ke awa awa songisongi ekomi lokola lipa na nguba. Bato mosusu bayibi mpe bafoto wana. Nzoka mobali mpe awuti poto, azalaki marié, ndenge bazalaki nani, bakati divorce te. Ye asa aweleli, aye kozwa mwasi awa. Sikoyo mwasi mpe ere wana mpe aye mabe, abandi kosuivre ye na bamakambo nyonso ke bayoki ke akei kobala na Congo. Ah, divorce nani bakati te, batindeli ye bafoto. Mobali na ye akangi lopango, azwi jeune fille, bakomi kokende, bazoya na ye, atiki na Afrique du Sud. Ndenge bato mosusu balandelaka vie ya bato lokola likambo mosusu, ayebi ntina ndenge atiki ye na ville oyo bazali. Mwasi ayoki bongo, motema lisusu esali ye pasi. Yo so oboyi mobali, oso bokomi ti na niveau ya leta ke bakata likambo, ozwi lisusu ke oyoki kayekaki kobala. Ndenge basi mosusu balingaka moto akoki kobima te, lokola bamibali mosusu mpe balingaka mwasi abima te. Mwasi wana motema esimbi te, azwi avion ntina Afrique du Sud. Ntango akomaki kuna, aluki mwasi na mwasi place azali, abetisa mwana mwasi na ndenge ya moke te na Bazulu na Afrique du Sud. Mwana mwasi aza na bato te na appartement bazweli ye, amoni ke aza polele wana. Zemi wana ya oyo ya poto, ayebaki te ke ye aza na zemi. Bato nyonso baza kovivre na bango oyo wana mpe ayebaki te aza na zemi na ngai. Mais ye mokolo zemi nde ayebi ke zemi oyo eza ya garçon ya quartier oyo alingaki mpe abala ye. Aye komona vie ya Afrique du Sud. Mwana mwasi alobi te, il faut ngai nazonga. Ayebisi mobali na ye Afrique du Sud te, ngai nazozonga na Congo. Tala awa, mwasi na ye ayebetisi ngai, akomi koluka ngai na Bazulu ya Afrique du Sud mpo baboma ngai. Si c'est comme ça, nazonga. Ntango yo kobongisa mikanda oyo ozwele ngai lisusu à partir ya Kinshasa. Bayokanaki, mwasi mpe azongi, bayambi ye. Ntango akomi awa, mama na ye alobi: "Ozongi ndenge nini? Ngai nayebi ke yo okomi na poto, yo faut ovanda kaka wana, ozela mobali. Yo kozonga lisusu awawa?" Mwana mwasi alingi lisusu mwana na ye te. Mwana amoni bongo, akomi zemi oyo 5 mois, moyen asala eza te. Babengani ye, akei na église, akei kovanda na lolenge ya ye wana, avandaka kimia te, akotakota boye bato ya église. Mama pasteur alobi te, ngai faut nayeba zemi eza ya nani. Alobi ezemi oyo eza mwana mobali moko, jeune garçon ya quartier toza kovivre na bango. Base balongwe na quartier na biso, bakomi na Monga Fula, il faut tokende. Balongwe kuna, bakei kuna. Ntango bakomi kuna, mama wana ayebi mwana wana bien, alobi oyo awa te, oyo ndumba mpenza, nakondima te. Ata bino moko mpe moto akoki kondima te. Mama boyi vraiment tellement leta na biso apesaka kaka bana basi raison. Balobi te, avanda kaka. Mwana mona ya mobali alobi ke nalekaka na nzela wana, mais ngai nayebi te ke zemi eza ya ngai. Mwana mwasi avandi wana ti zemi ekoli. Tozokende, tokataka, akei, aboti mwana. Mwana vraiment akokani kaka na famille wana. Mama aye kosenga bapardon, mwana mwasi aye kovanda nzela ya homme politique wana. Atikaka te, aza kaka na kodusula na nzela na ye mpo aza moto asalingi mbongo, motema na ye eza na kimia te. Oyo apoto mpe akei, ayebi wana te, aye koya. Ntango azongi, akuti mwana mwasi akomi na mwana kuna, mwana akomi inane. Ntango akomi, ayambi mama ya mwasi, ayambi ye. E, ye mwasi na ngai aza wapi? O mwasi na yo ndumba akei, azalaki na zemi. Ntango mama abandi koloba, mama wana abandi kobima na mwana mobali wana apoto wana. Alobi: "Mwana na ngai aboyi yo, bongo ngai nakotika yo? Ngai nalingi ozalaka na famille oyo. Ngai mpe naza jeune, ngai mpe naza elenge, ngai kutu naboti mwana, mwana aza kitoko. Bongo ngai mama naza ndenge nini? Ngai kutu mwana wana ayebi nzango te, ngai kutu nde nalakisaka ye kobeta. Bongo ngai nakozala nani?" Mama wana azwi lisusu mwana mwasi wana, bazwi lisusu mwana mobali wana. Na yo mwana mobali outi poto, oso otamboli. Botamboli na mwana, bokei na ntina baAfrique du Sud, ozongeli lisusu mama. Bandeko balandi makambo tozomona awa na Kinshasa na réseau sociaux, oyo ekomi likambo. Babandi kobima, mwana ye koyebaka mobali ya poto aye, mwana aye koya, mwana na mama na balabala kofingana ya ndenge wana. Bakomi kowelela mobali wana na mama. Mwana akei akei kofunda mama na ye: "Mobali oyo aza mobali na ngai, tokendaki na ye boye." Esikoyo mama, tala kuna akendaki kobota mwana, bayebi te. Tala mobali wana ya poto asambwa awa na ndenge moko ya mabe, aza na choix te. Mama asalamba ye, mama asapesa ye bolingo, ye mpe asatombe bolingo na mama. Choix eza te. Bandeko balandi yango, tomoni makambo wana kaka ndenge tosololaka na kopesa na conseil na bandeko na biso. Boza kuna, bobatela mibali na bino, botika divorce. Tala divorce ya mama, tala mobali akomi zoba awa, akomi kozwa mwana, aye kozwa na mama. Sikoyo mobali wana tokoki koloba na aza nani na famille wana? Ozwi mama, ozwi mwana, bafundi yo. Moto apoto okomi lokola motu moko po te, bazowelela yo, bazofinga na yo, baveste oyai nango na babote nyonso, okomi motu moko zoba. Eza na sansa te. Bandeko, nyonso wana eza nini? Kozanga kosambela, kozanga kozala na Jésus Christ kati na biso, kozanga koyeba ke nazokɔta likolo, nazotya wapi. Bandeko balandi, il faut toyeba ke tozokɔta wapi. Il faut toyeba ke mwana mobali ya mwana aza nani. Mwana na ngai, opesa mpe bolingo na mwana ke mwana azwa vie. Yo okoki komikompare na mwana te. Biloko ezosalama mingi, bamama bazozwa basi ya bana, bana mibali ya bana, bana mpe bazozwa mibali ya bamama. Ezokota bainsecte moko ya kosakana te na mabota na biso. Bandeko balandi, nayebi ke histoire oyo esunga baoyo mpe bazalaki mpe na makambo oyo ya kolula mobali ya mwana na yo. Elengi nini oyo yo komona mobali ya mwana na yo? Yo mama, mobali mpe, elengi nini yo komona mama koleka mwasi oyo mwana na ye? Eza biloko moko ezomonana ke bato moko basi bakoti na maçonnerie moko boye, na bazambe ya bala oyo tobengaka bazambe ya bala moko boye. Bakomi kosala biloko wana na bapacte na bango, bazosenga mpo basala biloko wana, mpo bato normal jamais bakosala biloko wana te. Totala biso toza na bomoi, totala ke tala tokomi kokende, tozokende wapi? Bandeko, tosimba Nzambe. Nzambe akoki kolongola biso. Koyoka liloba ya Nzambe ekochange bomoi na biso. Okoyeba kodiscerne ke oyo ezali mabe, oyo ezali malamu. Nakoki kotambola boye te, nakoki kosala boye te. Ngai naza mama, nazala na ndelo na ngai ya bomama, na elateli na ngai ya bomama, na evandeli na ngai ya bomama, na maloba na ngai ya bomama ezala kati na ngai. Mwana mpe akoki koyeba mwana asali mabe, yo okoki kozongisa mwana na nzela. Mwana ngai, batambolaka bongo te, mpo yo oza mama na nzela ya boyambi ya liloba ya Nzambe. Me yo soki oyambi Nzambe te, oyambi Jésus Christ kati na yo te, oyokaka liloba ya Nzambe te, oza kaka ndenge yo oza wana, yo okomona mabe te. Koyeba Nzambe eza ebandeli ya mayele. Me yo oyebi Nzambe te, oza na mayele moko te na kati na yo. Nyonso ya mabe yo koyamba yango kaka, okomona yango kaka malamu. Sika mbongo ezali, yo okoki kopesa nyonso, okoki komipesa, komi se perdre kaka mpo ozwa kaka mosolo wana, mpo oza na ntina te ya bomuntu na yo. Me bomuntu ya muntu eza bomuntu ya muntu, eza muntu mobimba. Bomuntu na yo ya malamu eza basombaka yango te. Valeur ya biso ya basi basombaka yango te, même yo ya mobali basombaka yango te. Eza na bato mosusu, omoni mwana na ndako ya mwasi, ozwi mwana wana akomi mwasi na ye. Batata mosusu baza bongo, mwana na ye moko ndenge wana amiyebi te ka aza nani. Mpo na ye ayebi te ka aza parent, mpo ye miyebi amoni bomoi wana eza ezosepelisa ye ere nyonso ya kosala makambo ya mabe wana. Bandeko, tosalaka makambo ya mabe bongo te mpo na sentiment ya mbongo te, ata mpo na sentiment ya nzoto oyo te. Nzoto oyo ekoleka na misala na yango, na makambo na yango nyonso. Esengo ya mwa une minute, okoki kosala makambo ya mabe ya minene. Ozwi mwa mobali ya mwana na yo, yo mobali ozwi mama bokilo, et puis oso oyebi mwana wana eza eloko nini oyo okozwa ya sika na sika wana? Eloko ya sika moko te ezali. Ozobokola mwana, même obokoli mwana yo moko, aza na papa te. Oboti ye na bojeunesse, elingi kolobaka oza mama te mpo oyo oboti mwana moke te. Mpo bato mosusu, e mwana ngai naboti yango nazalaki mwana moke. E osi oboti, osi oboti, eza ke mpo oyo oboti mwana moke oza jeune te. Osi oboti, olongo na milongo ya bamama ya bana, okomi na milongo ya bamama ebele. Nayokaka lingala wana, e bana oyo bazalaka lokola bana na ngai te, baza koloba baleki na ngai mpo naboti bana mike. Non, baza bana na yo mpo yo obotaki bango. Okoki kodikompare na bato oyo babota te. Okoki kolata bilata eke pene e bana na bote bana mike, nakoki kolata, naza jeune te. Oza jeune te, oza mama telema. Oso omelisi, oso okoti maternité ya mikolo baboti, okomi mama. Okozwa kaka molongo ya bamama. Bokilo aye, ata aza jeune lokola yo, okolakisa ngai naza mama, naboti mwana oyo. Okobenga ye papa mpo oza mama, oboti mwana. Okoki kozala kaka ndenge wana te. Enga mpe naza mwana moke te. Ebongo mwana nde esali nini? Okomi koignore mwana na yo. Ebele babomba mpe bana. O mwana yo te, mwana nga te, mwana ya yaya, nzoka mwana na ye. Mpo na nini bakolobaki oza mokolo? Mpo osala bozoba nyonso oyo omoni kosala. Mpo ntango yo obombi mwana, oza mwana te, okosala mabe nyonso. Mpo ntango bakomona mwana akomi mokolo, bakomona eke yo mpe okomi mokolo. Yango kobomba bana, biloko wana eza kobombabomba bana. E baza baleki na ngai, e baza bana yaya na ngai, mpo osala mabe, ozwa babokilo na yo, bakoma bamibali na yo, osala makambo nyonso ya mabe. Yo olongwa poto, oye kosangisa libota awa. Mpo yo olongwe poto, oyo bayebisi yo ke cimetière ezalaka na poto te, makambo ya mabe ezalaka na poto te, nzambe wana basambelaka na poto te, oyo yawe e poto toyebaki makambo wana te. Obotami awa, sango okei poto, yaka na buzoba, zwa mwana, zwa mama, zwa mwana, zwa mama, sala nyonso oyo omoni. Mpo yo outi poto na mwa mbongo oyo oya nango, osala yango na buzoba nyonso. Bana basi, soki oza kitoko, salela mpe kitoko na yo. Kitoko ya mwasi eza na ndako ya libala. Soki oza na libala te, oza kitoko ndenge nini? Ere ekoki, papa wana akoyebisa kaka: "Madame akomi kobenga ngai." Akoyebaka yo oza madame te. Ere madame, oyeba madame na ndako, ata ozongala ndenge nini. Mais kitoko ya mwasi, fo ozala na ndako ya libala, ozala na mobali na yo, ndako opesa yo valeur. Okozwa bahomme politique oyo baza na makambo, bakozwa oyo étoile wana, bakomisi yo muntu pamba, okomi kizengi, okomi okoma awa mabe, osala awa mabe. Bazosalela biloko wana mpo baza na nzambe ya bala oyo tolobi ke nzambe ya bala oyo ekokaki koloba te liboso ya Gédéon, ekokaka mpe koloba te. Mpo nini ezalaki nzambe ya bala? Gédéon alobi ke soki bala aza nzambe, aloba. Alobaka te mpo aza bala. Mais nzambe na biso oyo Jésus Christ, oyo ngai nayebisi bino, alobaka, agangaka. Soki oyekami epai na yo, koyokisaka soni te ata mokolo moko te. Kitoko na yo, soki obombi yango mpo na Jésus, nzambe akopesa yo libala ya kitoko, ya mobali oyo aluli yo kitoko wana, avandisi yango na ndako, asepeli na kitoko yo, mpe osepeli na kitoko na yo. Mais kitoko na yo ekomi omata boye, okende boye, oza na tai tai wana, eza lopango teke okofa, okotikela bana te, eza eloko pamba. Tomoni bato bazalaki na tai ya minene, akomi monene boye, otali ye nsima lokola liboso, liboso lokola nsima, ezolakisama lisusu te. E oza na mabele, eza nastu nastu wana esilaka. Otali motu boye, olobi aza mobali oyo aza mwasi. Mpo na nini obateli yango mabe, obateli yango malamu te? Totika biloko wana. E naza na yamado, e naza na boye, e naza na nzela ya mino, e nyonso wana eza biloko pamba. Moto akotombola yango eza mobali na yo oyo akobala yo. Toki toboti bana avant na bojeunesse na biso, tobatela bana ya bojeunesse. Ngai nasepelaka na bango, nalobi elenge bolenge na ngai yango oyo, mosala na ngai ya elenge na ngai yango oyo. Tala bana na ngai, ta bato na ngai, mwana e omwana na yo, ngai nabi mwana na ngai, ezopesa ngai esengo mpo naboti mwana na ngai avant. Mosala na yango yango, atika kowanga na bana, kozwa mibali ya bana, kosala babiloko moko ezanga sens. Tala mwana, mwana moko wana, bana basi, mibali soki 5. Yo mama omoni kaka malamu, koko omoni kaka malamu, conseil moko eza te. Bokomi kolata na bato mosusu, bazolata na bilamba na bana. Mwana alati oyo, alongoli, ye mpe azwi pantalon ya mwana, alati, bavandi bango nyonso lokola bamaster. Mwana ata ata naboti na 12 ans, oza kaka mwana na ngai, jamais nakokomisa yo master na ngai te. Bandeko, tobongisa bizaleli. Nzambe akɔta na mabota na biso. Baoyo babebisi, bazongisa. Baoyo bana mibali bazoya awa na réseaux sociaux, toye kobala boye na baaventure ya kosangisaka bandeko, kosangisa mwasi, mwana na mama na ye. Totika biloko wana. Kanda ya Nzambe ekokitela bino. Bovanda na mabala na bino, na kokosa mwasi na yo nakei voyage, oya oya okokokanga lopango, mwasi ayebi te oyo toza na divorce. Nyonso ozotuna kaka oyo nazalaki na mwasi todivorce, nazalaki na mwasi todivorce. Mpo na nini? Mwasi wana aza kaka ndenge moko na oyo oyokokangela lopango awa, oyaki bayebi te, oye mpe na mbongo ya mwasi wana, boye oye na kosomba lopango, oye kokokanga lopango awa kaka nyonso wana omoni oluli. Eza mabe, botika bilulalula. Mwasi azalaka ndenge moko, eloko ekozala différence eza kaka mpo oyo akozala salite, oyo akozala soin elo, mais toza kaka ndenge moko. Bandeko balandi, en tout cas nakomi na suka na émission na ngai. Conseil oyo evanda na mitema na bino, oyo ya mabe bolongola, ya malamu bozwa. Toza bana Nzambe, tokangama na Nzambe na biso. Ye aza chemin, aza nzela, akolakisa biso ndenge nini tokobwaka likolo. Mokanda ezoyebisa biso ke Nzambe elakisa biso kotanga mikolo na se ya moi oyo. Soki otangi yango mabe, okokende mabe. Soki otangi malamu, okomona bana ya bana na yo, génération na génération, mpo Nzambe akozala na yo elongo. Kolobaka mpo oza na poto te, cercueil mpe eutaka kuna, batekaka mpe kuna. Toyeba nyonso wana. En tout cas, maloba na ngai ya suka yango, napesi nyonso mbote baoyo balandaka ngai, baoyo balukaka ngai, balukaka, tolingaka mama José, mama José, en tout cas tolandaka yo, bolandaka ngai, eza bien, mais bokota mpenza na mozindo, bolinga ngai na maloba oyo ngai nazoyebisa bino, bokozala balandi ya malamu. Ciao. Congo Check Check TV ya Simon Mutombo. Congo Check Check TV ya Simon Mutombo.